Bonjour, bonjour à bato, bonjour na bino nyonso bolanda M-Boss Bourgeois, Mbinga mobala mobali capable, donc l'homme fort. Donc makambo wana ebandi quoi, bozalaki biso mingi, bomona biso biso napesa ntango toza déjà donc bende quoi, oyo ayebi ayebi, oyo ayebi te etali. Donc kidi ba otali oyo olali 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 na yo quoi, veut dire que eza wana. Donc sans oublier napesi bana nyonso ya RDC mobimba, Brazzaville, monde entier mobimba, bolingaka M-Boys Mbinga Bourgeois. Donc ngai donc mwana bino, ya na bino, leki na bino, moto moto alobaka avec précision, avec makambo ebele quoi. Donc idéologie mayele evandi na kati ya bango, donc komeka kutu. Donc napesi papa ngai Ibrahim, papa nanga motema, mbote ya yo yango, beaucoup de chapeau. Mama nanga apesa ntango, donc logique, donc motu kuta aboya aza te. Donc bino tukuna, donc famille mobimba, bana tout, donc alingi bino mingi. Donc oyo ya na bino, leki na bino, donc bourgeois tout africain. Donc parce que mpe ntango nde mpe tozalaka na babourgeois, donc toza bourgeois te, koya te mpo koka te, kaka babourgeois mpoza. Donc napesa monsieur to apesa ntango mbote, veut que bana tu apesa ntango, donc basœur tu, bavieux tu, baleki, bayaya tu bapesaka bacommentaire, napesa ntango mbote na bino yango. Que Dieu vous bénisse. Oyo bosala napesa ntango, donc merci na bino, donc na bino tu bosuki na napesa ntango. Donc biso tozali mpona bino na makambo na bino, donc bosite te kocontinue bacommentaire, donc bolemba te, biso tozali wana mpona korépondre bino na baoccupation na bino. Donc tozali, donc nabosani papa Ibrahim na oyo ozolobelanga baconseil, donc esala bien quoi.